likambo este wana eumeli Goma ezali ville touristique mais tala lelo Goma ekoma lokola ville moko ya bokauki mpona nini batouriste bakoma obanga koya kovisite parc ya Virunga koya kovisite même ville ya Goma mpona nini koboma na eleki bamikonzi bazali kuna ya polisi ya ba-ANR ya baservice ya sécurité nyonso mosala nini bazosala. Est-ce qu'il faut chef de l'État qui ne kuna po kimia ezala mosala nini bango bazosala mais chef de l'État aza obligé te azala kuna po kimia ezonga soki bawana bazokoka misala te alors balongoli bango batie bato mosusu. Il faut d'abord bankete esalema baétablir baresponsabilité koyeba nani asalaki eloko po bapopulation mpe ezali wana bamonaki nde bazoenleve ambassadeur bamonaki bango mpe bakotémoigne bakoloba. Donc na minute oyo enquête wana naza sûr je fois ke koaboutir parce que mokonzi ya mboka azali na volonté wana ya koéclaircir likambo oyo esalemi na mboka na ye. Bon namoni te ndenge nini bango bakobanda kokoso na Congo namoni te parce que il faut baétablir ke biso nde totindaki baboma ye non président atindaki te baboma ambassadeur. Responsabilité à seigneur de guerre ezali ceux qui eza seigneur de guerre bakolandela bango ata bazo opérer na Congo eza koloba te soki babomi na Congo l'état congolais nde akorépondre non. En tant qu'humain citoyenne congolaise déjà na condamné crime wana ignoble oyo bauti koperpétrer sur l'ambassadeur italien ezali mawa mingi komona moto atindamaki na mboka na ye aya kosala na mboka na biso aya koboma mabolo lokola mwana moke lokola nyama zamba. Deja awa naza kotinda condoléance na ngai na famille na ye biologique na mwasi na ye na bana na mboka na ye Italie. Naza mpe kotinda lisusu condoléance na famille ya garde corps na ye azalaki mpe italien. Naza kotinda mpe bacondoléance na chauffeur ndeko na biso congolais oyo ya pame oyo akufaki oyo azalaki na volant. Totindi bacondoléance na biso eza mawa mingi. En tout cas bato bazosala makambo ya kobomana na este batika sécurité ya este mpe naza kosenga ezala parmi moko ya bapriorité ya premier ministre oyo auti kobanda mpo likambo ya este wana eumeli Goma ezali ville touristique mais tala lelo Goma ekoma lokola ville moko ya bokauki mpona nini batouriste bakoma obanga koya kovisite parc ya Virunga koya kovisite même ville ya Goma mpona nini koboma na eleki koboma na eleki. Naza kosenga mpe na biso bakongolais nyonso tozala solidaire nsima ya chef de l'État po ete sécurité ya mboka na biso ezonga ndenge ezalaki kala. Sécurité ezonga ndenge ezalaki kala na mokonzi ya mboka na message na ye na ngambo wana kuna ya octobre ya année passée alakaki kokende kofanda kuna pour que kimia ezonga vraiment na kati wana. Est-ce que bien que une année après promesse wana ekokisami te ezosenga vraiment ke mokonzi ya mboka ekofanda kuna pour que bandeko kuna bazwa kimia? Promesse wana olobi esalemi te mokonzi ya mboka yo moko oyebi makambo nini akotaki na kati 2 ans oyo alliance oyo ezalaki na mboka na biso ya FCC cash epermetaki te mokonzi ya mboka akokisa mingi oyo alakaki biso. Toza na eliki ya ete ndenge union sacrée de la nation ebandi mopepe ya sika ebandi makambo nyonso ekozonga na nzela ata oyo aza kosala trouble na est aza kompose insécurité na ndenge ya union sacrée akozonga na nzela. Kongo ezali mboka ya bakoko na biso moto akoki koya te aya kosalaka ya ye desordre na kati ya mboka na biso mpo bana ya Kongo bazanga kimia kofanda kuna oui mais pourquoi kaka kende kofanda kuna mboka mobimba il faut za na sécurité. Bamikonzi bazali kuna ya polisi ya ba-ANR ya baservice ya sécurité nyonso mosala nini bazosala. Est-ce qu'il faut chef de l'État kende kuna po kimia ezala mosala nini bango bazosala. Bien sûr chef de l'État akokende asali quelque temps azongi mais chef de l'État aza obligé te azala kuna po kimia ezonga soki bawana bazokoka misala te alors balongoli bango batie bato mosusu nde eloko na koloba na minute oyo. Balobi ke non eza bango te na baza na charge ya makambo wana esalami kuna. Bon ndeko na ngai likambo yango esalamaki kaka lobilobi awa eza na moto moko te arevendike crime wana yango tozanga kosenga bankete esalema baresponsabilité ezala établi. Il faut tout retoyeba nani azosala makambo wana na niveau ya Nord Kivu ezala na Bagoma
na environ ya bagoma wana insécurité comme makasi ndeko na ngai il faut enquêter salement après baétablir baresponsabilité potisi ko moto moko arevendique crime wana te e tokoloba te ke eza na moto ya tel ou tel non il faut d'abord enquêter salement baétablir baresponsabilité toyeba nani asalaki eloko po bapopulation mpe ezali wana bamonaki nde bazoenleve ambassadeur bamonaki bango mpe bakotémoigne bakoloba motu tel nde aenlevaki ye mpona batémoignage na baenquête ntango enquête ekosalema batémoignage wana ekoyede mpo toyeba nani asali eloko. Enquête oui, mais est-ce que quoi aboutir dans quelque chose aussi longtemps tu dis très bien que ceux qui comme enquête est bandit tu es bandé ni sokaka to maki dossier ya Delphin bayimba awa ndenge ni enquête est bandaki mpina ndenge ni sila kosuka solution mama longa ezwaki te est-ce que vous croyez vraiment dans enquête wana ndeke mokonzi mboka no saki lobi ke no enquête ko salema. Bon na ye awa kolobela enquête ba te bamakambo ba enquête wana na yeli yango awa te mais il que oyo akufi aza soso te aza nyama te aza nde ambassadeur atrocité donc na nsima na ye kutu tozoespere que une fois pour toutes bandeko na biso wana mpe ya mindele basunga biso kimia ekota na est bamoni bango moko ke babomi moko ya ndeko na bango azalaki ambassadeur c'est-à-dire question oyo ya sécurité ya sous-région ya Grand Lac eza question moko oyo il faut sikoyo epreocupe bato nyonso ezala biso bakongolais ezala mpe bapaya donc na minute oyo enquête wana naza sûr je fois ke koaboutir parce que mokonzi ya mboka azali na volonté wana ya koéclaircir likambo oyo esalemi na mboka na ye. Est-ce que liwa na ye ya luka ekotia kokoso te entre ekolo Congo na Italie komona ke moto na bango akoyi na mabele na biso pendant kala kosala mosala na ye? Ndeko na ngai na makambo ya liwa ya ambassadeur Luka bon namoni te ndenge nini bango bakobanda kokoso na Congo namoni te parce que il faut établir que biso nde totindaki baboma ye non président atindaki te baboma ambassadeur responsabilité à seigneur de guerre ezali ceux qui ont seigneur de guerre bakolandela bango ata bazo opérer na Congo ezali koloba te soki babomi na Congo l'état congolais nde akorépondre non responsabilité à seigneur de guerre ezali donc soki eza baseigneur de guerre nde basali likambo oyo bakolandela bango likambo moko te o crise diplomatique ekokota entre biso na Italie parce que président Félix atindaki te baboma ambassadeur. Ok, motuna ya suka est-ce que ça na part na ye ya responsabilité te kotambola katambola motuka officiel ya attaque ambassadeur mais ya tambola na motuka ya PAM eza erreur de sa part te ndesele ke no ekondo ye na liwa pas la cible ya banguna wana. Bon nakoki kojuge te convoi na ye komonaki biso nyonso ke azalaki na escorte te parce que normalement le convoi humanitaire même en temps de guerre batakaka yango te convoi humanitaire ezali parmi basible oyo même na guerre ezalaka interdit koattaquer. Bon convoi na ye pourquoi ezalaki moke pourquoi ezalaki sécurisé te na minute onga na kokaka kopesa réponse te il faut peut-être kotuna bato bazalaki avant voyager nde bakopesa biso eyano na mutuna na yo wana nayebi te pourquoi avoyageaki bongo et pourquoi azalaki escorté te wana na minute onga na korépondre mais eloko nga nayebi eke baconvoi humanitaire baatakaka yango te baataka yango te parce que convoi humanitaire edaka na barebele na bacitoyen ya mboka soki barebele baza mpe na baproblème toyokaka eza droit de l'homme nde atelemaka ono babomi rebele oyo basali po oyo nini donc convoi humanitaire eza mpona motu nyonso vraiment baatakaka yango te eza likambo ya kokamba. Un message ya kimia na bandeko nyonso ya ngambo wana soki toza mpe moko ya ngambo kuna message nini kozala nango message nakopesa na minute ezali kaka tozala nsima mokonzi ya mboka po mokonzi ya mboka aza na volonté ya kozongisa kimia na este kimia ya este ekoleka kaka à travers mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kimia ndeori na ye ezali te donc bato nyonso bazala nsima na ye bazala nsima ya union sacrée de la nation ya uti kocreye po ete kimia ya solo ekota na mboka epuis badenonsaka soki bamoni monguna badenonse kutu nazofélicité population ya Kibumba ndenge babimaki na nzela
baza parmi mpe bato oyo basalaki ke barebele wana bazala babima na poasa po population ne réagisaki makasi bazalaki spontané. Tozofélicite bango epuis tokosenga bana nyonso ya este na Congo mobimba tozala nsima président na biso todénonce baantivaleur todénonce bacriminel nyonso oyo bazobombana bazobebisa kimia ya mboka. Merci.